Natiki kokota sinema na 45, mais nazomona na kati ya lopango na ngai ekomi su bafilme lokola ndeti bozongisi ngai na sinema. Koma bobota mwana, mwana alobaka te, mais mokolo mwana akobenga nkombo ya motu, fo motu akufa. Ah, fa ayeba kopona mpe bakombo. Ngai naza tata lopango, ayebi nkombo na ngai. Yamba tasala eza nango kaka, eza nango sirno oyo tata na mama na ngai oyebi yango. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Television, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino. Sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tout tosabone massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria ecerta, amen. Chiki cha. Chérie. Oui. Ozoki boye ndeni? Nani? Otiki elo te. Oh. Na butu nazalaki nango te, na ntongo nakozwa yo. Ata yo moko mpenza, nalembi na nga. Oh. Ozokende mpe kama oloba noka ozokendaka na yo. C'est bon. Papa, provision esili. Oh, arrête. Provision esili? Oui, c'est fini. Faut la question na somba somba provision mosusu. Fozela nga na okende banque. Ok, c'est pas grave. Na okende banque, so na retire kaka ti. Bino mpona bomona na ngai na kati ya lupango ya kizengi, bomona na ngai kizengi, bafilme bino tonakaka na kati ya lupango awa. Boyaki kofutela, boyelaki bavoiture te. Ngai natalaka filme, boyebi mpona ngai nakotaka sinema oyo, natikaka kokota sinema. Ngai natiki kokota sinema na 45, mais nazomona na kati ya lupango na ngai ekomi su bafilme lokola ndeti bozongisi ngai na sinema. Koma bobota mwana, mwana alobaka te, mais mokolo mwana akobenga nkombo ya mutu, fo mutu akufa. Ah, fa ayeba kopona mpe bakombo. Ngai naza tata lupango, ayebi nkombo na ngai. Yamba tasala eza nango kaka, eza nango sirno oyo tata na mama na ngai boyebi yango. Oto ye mwana bino ayebi yango. Je parle pas à quelqu'un oyo etouche ye, aye komona ngai tata lupango. Mafu naza zoba te. 10 ans mobimba natalaka bafatire, namonaka, nayebi kopesa ndenge nabimi boyo. Nakoya te, bokanisa nakoya lupango na ngai te. Modero, tato alobaka makambo e. Yolandaki moto esalaki bien te. Te, bapapa mikolo me baloba makambo ezalaka na sens. Azoloba lokola moto azobaka masese. Gomez, chéri, touti ngai na hôpital, docteur alobi nini? Nayoki nde docteur alobi mais. Mais sikoyo oyoki oseketa po nini, hein? Chéri, nga naza motu, ozomona nga boye, donc nga kobota mwana boye te. Mais moto apesaka bana ezala nani? Ezala Nzambe. Nzambe ebile pourquoi apesi biso kela alobaka te? Nzambe ayebi mokolo ya kolobisa ye. Koselamentaka te. Nga nde na libumu na nga oyo nakobota esu bala mosusu. Nzambe ayebi mokolo ya kopesa nga so bala mosusu baleka nkela. Mais lokola toza ne nani, tobatela ye. Aza mwana na biso mibale, aza mwana na biso, chéri, amwana biso. Mais jusqu'à maintenant moyen te, zemi eza te. Mais Nzambe akopesa, tozala kaka patient, patience kaka. Omona keno tokobota na biso bongo. Ngai nasuki nanon te, nazwi nde ménopause, naza nanu te, chéri. Ose déranger ekwani, naza nanu, tokobota. Omoni kelako na nsima oyo bana pena baleka basi. Faut sala makasi. Eh, mapasa. Abima na naoya te nakoma na kona soma mosusu. Moi, je suis à la maison, naotala kaka. Ok, naoya chérie. Romeo! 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 Romeo. Romeo, yo. Tala, oh. Romeo. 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 Romeo ko? Romeo. Romeo. Ah, akufi kodi. Ah, akufi ndeni no. Nde nayoki nayoki on dirait qu'elle abeleli. Abeleli Romeo. Pourquoi? Ngamu ni ngana memela kata lupango. Nzambe. Pourquoi ngamu ni? Eh, ngana akufa te. Nga nakufa te. Mwana bato malamu vraiment boye abeli komona yo. Ata yo Mais papa, papa, boboti mwana nini? Mpona nini vraiment? Mwana nini vraiment? Mpona nini boye? Vraiment yo bato vraiment mpona nini mwana bino soki abeli mutu kombo mpo mutu akufa? Mpona nini mama mwana yo? Mpona nini mama na kati papa boye? Non, trop c'est trop. Trop c'est trop. Akufi. Trop c'est trop. Sikoyo. Likambo nini yango mabe ngana mema na kati papa? Mpona kwanza bino na kati papa. Kaka mwana yo kaka mwana yo pani. Papa, mwana mwasi ya biso mibale. Mpona olobaka mwana. Ah papa, kwanda. Azoloba na ye kasi ye nde moto abota ye moto abimisa ye na libumu. Mwana oloba na nani? Oza na misu me papa ozomona te. Ah vanda vanda. Nakozwa solution na kati ya lopango. Pourquoi? Mwana bete malamu boye. Alobaka te. Abela ye kombo mbala moko moto akufa. Ah. Mais Romeo. Na ngai te. Wana lopango ya ngai te. Lopango na ngai. Sozo ye bokendaka na ye to hôpital, soki botika ye wana. Atoka na hôpital si mutu sakufi. Mbali boso, na kati ya lopango oyo. Atie na mama, bosika otike kaka na lopango okango. Bazwaki responsabilité. Zwa makambo mwana yo tozosala. Zwa mwana. Mema ye. Papa, papa, papa. Mwana biso te mwana ye. Nalobi na yo yo. Atali komba Romeo. Nalobi na yo vanda. Ça va. Soba mobali. Dadi, taxi eza ba espèce tokende. Okende na kwa kuna na sika bokende. Mais Ah, pas pourquoi? Donc bino eza kisi bozwa. Mpona nini? Gabriel! Ndenge nani? Modero, napesa yo mbongo to napesa yo mbongo te? Hmm? Sikoyo. Nayebisa ko nalobi na oyo edenga parce que mobali na nga to akoma kobota. Tobota na mwana mais ezalaki ofele te. Nga na kutu nini tosakana na nga. Nde moto abiza na nga mais napesa yo mbongo na nga. Sikoyo nini? Mais tala mwana toboti Modero. Bongo nayebaki ke tobota bongo to eza makambo ya Nzambe. Eza makambo ya Nzambe te. Nayoki mpe oza mwasi oyo eza facile te soki mobali ayebi po ayebi so mpe ke toboyani ye. Eh, oyo oza nango jemima yo oyebi yango to miyokaka te natikoka yango ngulungulu bongo mpo na mbongo mpe nga nga nakoka na nga zolotiko te. Tala Modero eleki omoni ya suka eh? Omoni ya suka ka oyo toyei osala nga nango. Osalika neti bando botama nano osala te osalika bie bongo ezala ya suka. Oyo oya wana nga nayebi. Nakosa mobali na nga nakosi ntango molai me makambo ekomi elekala mona eke ndoki na fami na bino te wana ndoki mondoko comment tu fais que mona bato ndoki ndoki ya malamu awa. Osala eza kindoki te okosa mobali no sikole mosu yango wana so mwana atangi kombo bato bakufaka te. Boye ya suka mpe ezali kabongo nalingi supe te koluka nga mpe te kobenga mpe te kotia mpasi mpe miso mpe te konala nde place wana mpona oya te. Kokangaka kasi kotonga na okoka na nga boye te. Omoni yo namoni oya ndoki. Na okoka na ngai te. Modero koluka nga suki. Ah nzambe na nga vraiment mwana na ngai hein? Nga mpenza naluka mwana nzambe mwana ndenge nini otindeli ngai ah seigneur mpo na nini boye? Babengi papa. Babengi papa. Nayebaki. Omoni ngai nayebaki na ngai. Ngai nayebaki nde okolekaka awa. Nayebaki. Nayebaki nyonso. Ah voilà, tala sosa mangu nde ye. Moto aluki makambo nyonso na kati ya lopango na ngai ezali yo. Soki boyebaka te, sosa mambo yeyo. Omoni makambo oluki na kati ya lopango na ngai. Omoni yango? Papa yo obotaka te. Ndenge oza wana. Yo lokola lokoso ya mbongo. Ate kolinga mobali na yo. Papa bota mwana oyo ya kizengi lelo oyo. Eluka makambo yeyo. Eluka makambo yeyo. Lelo soko mobali na yo akufi ntango moto aluki leliwa. Yeyo. Abotana mobali na yo. Akoyo aza na mbongo ebele. Mwasi amonaki po atika mbongo. Yango akendaki kozwa semi ya mobali na yo. Bozobima na kati ya lopango. Bozobima. Bozobima. Tosola makambo ya basite so totali makambo ya basite c'est 001 donc toza na number 1 mokonzi ya ba 001 blague te lelo asololi biso makambo ya Victoria Television Victoria TV eye na bamopepa sika ye na bamakambo nango na ndenge nango Donc totala Victoria TV na ndenge indusa na ndenge makambo mpo tozwa ba news ba news ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua. Victoria certa. Amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino sida bilela confirme na na koboya ko. Donc biso tout to s'abonner massivement na ndenge ya idéologie ba européens botondana mpo bolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango toza ensemble sida bilele na ndenge ya indusa Victoria Iserta. Amen. Chiki cha.